Saint, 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 et le Seigneur Dieu Tout-Puissant qui était qui vient. Saint, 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 et le Seigneur Dieu Tout-Puissant qui était qui vient. Saint, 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 et le Seigneur Dieu Tout-Puissant qui était qui vient. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Éternel Dieu, Père créateur du ciel et de la terre, éternel Dieu des armées, que ton nom soit béni, que ton nom soit loué. Nous te rendons grâce pour nous avoir protégés depuis le matin jusqu'à présent. J'ai envie de te dire, oh mon Seigneur, merci. Merci d'avoir créé par ton esprit mon âme, par ton verbe, créé une immortelle flamme, préserver les ténèbres, par ton avènement que l'univers célèbre sous tous les firmaments. Merci d'avoir offert l'acte de rédemption, d'avoir pour moi, pour nous, pour moi, souffert par ton amour. Merci d'avoir donné gracieusement ta vie, de m'avoir pardonné à vie pour l'après-vie, d'avoir précipité les mal dans les abîmes, d'avoir ressuscité pour moi, pour nous, porté aux cimes. Merci d'avoir couru, Seigneur, à ma rescousse, de m'avoir secouru sans me le dire en douce. Merci d'avoir placé sur ma route des anges lorsque mon cœur lassé devenait très étrange. Merci d'avoir frayé dans mon ombre un chemin et de l'avoir payé par ton calvaire humain. Merci d'avoir laissé dans mes mains ta parole qui oint mon cœur blessé. Ouvre à tes paraboles et d'avoir annoncé au juste le royaume, de me l'avoir tracé par ton sang sur tes paumes. Merci d'avoir volé de moi mes faussetés, de m'avoir révélé ta pleine vérité. Merci d'avoir prêché la vie qui vint à la mort, de m'avoir dépêché et embarqué à bord. Merci d'avoir réduit ma vie vanité, de m'avoir introduit à ta famille et de m'avoir montré des frères et des sœurs par qui j'ai rencontré ta paix et ta douceur et ta miséricorde dans la sable et l'abondance qui de mon cœur déborde en flot de bienfaisance. Merci d'avoir vendu ton titre et ta couronne, d'avoir ainsi rendu la nouvelle Simone et d'avoir acheté mon salut sur la croix, lesquels ne m'a coûté que ces 2 mots. Je crois. Je t'en remercie, mon Dieu, pour avoir écouté ma prière et nous avoir exaucés. Sois élevé, sois béni. Nous avons ainsi prié au nom puissant de Jésus-Christ et nous disons Amen, Amen, Amen. Yesu liboso nakozonga na nsima te nakokoma kuna nalola nakokoma kuna nalola nakokoma kuna nalola nakozonga na nsima te.
simate kuranalora bisengwe jali kuranalora bisengwe jali kuranalora bisengwe jali nakozonga simate jali kuranalora bisemwe jali kuranalora bisemwe jali nakozonga nasimate kuranalora bisemwe jali kuranalora bisemwe jali semwe jali nakozonga nasimate
Nakata fumona bakisu tusizo mwana nzambe akata basinga nyonso kamai mapate ya mwana mokolo esmasiane bofuwale mitema ya ekosala oyo nyonso zali bikumba na kati na ye oyo nyonso akomona makambo nyonso ekotambola bien te na mokolo na kati na liteya na kati na mibonge asenge epai ya nzambe na nzambe ekosala leluya mokonsakema ekosala minene ya likambo ndeko fungola motema fungola motema yo mikitisa liboso na yesu yende mopamboli yende mosungi akosala kati mokolo bapesi mokinga moboto makombo na yesu amen. Yesu tamu nyoso Eroniko na oriko Kara kara nazara kimora Nakamamila minyororo ya mabe Siko yo Yesu aganinga Nakoniko kumisanza Yeah.
botamina ndako ya banyama. Yo oyo Herode alingaki koboma yo. Yo oyo bikisaki mwana na mokonzi. Osalaki nini ete baboma yo. Yo oyo botamina ndako ya banyama. Yo oyo Herode alingaki koboma yo. Yo oyo bikisaki mwana na mokonzi.